Mbote, mbote, libota na nzambe, mbote, mbote, piskanyo soto zwami, ngolu pe bolamu na nzambe, ezala, partage na biso. Vema, nzambe, apambola yo, apambola biso, apambola libota, pe amona biso, elongona mabota, tobika lisusu ngolu na yo. Etango yo azala susu favorable pona yo, ponanga, pe pona biso nyonso. Venga papa, benga mama, benga ndeko mwasi, benga ndeko mobali, elongo toka bola susu maloba nzambe na pokwa o. Vrema mbote, mbote, na ndeko nyonso, oyo zola ndabiso, biska nyonso za, pena tango nyonso, oye pesa meli. Leko, soki nkolo asali yongolu, okoki pe ko partaje video oyo na bandeko mwasi. Nzambe akozanga te ko pambola yo. Et par la grâce de Dieu, okoki pe ko sabone, na chaîne na biso YouTube Bruno Espace Nzeza Nzambe akozanga te kopambola yo pe kuno kolanda pe ba mateya nyonso tozokabola na bino tango nyonso. Vraiment shalom shalom. Tobandaki teme na biso oyezali la puissance de la séduction. Tolobelaka nguya liloba Nzambe oyekela nyonso ezalisa nyonso meto sosola nguya pe ya kopengwisa ya kolongola bato na nzela solo. Po ba kene na nzela libunga na nzela moto, eza nguya monene, o ezo boma, ezo bebisa, ebele ya bato. Shalom, shalom. Yango nde matea na biso to bandaki. Tolobeli vrema ba video ebele. Elelo tozo kene na 6e video na biso po na koko. Tosambele elongo po na kokota na matea na biso. So kinzamba sali yongolo, luka po landa ba matea na biso elekaki, po na kozwa lisusu, lisungi, li ide na oto zoko banango lelo. Vema ngolu na nzambe za partage na biso. To sambe lelo. Seigneur merci oza nzambe malamu. To mitike pa ina yo. Biso ba etoko kate nkolo. To sengi lisungi na yo likona biso. Lobe la biso. Soso lisa biso lisu maloba na yo. Yawe nga inani moto pamba. Yawe osepeli koleke la. Po lobe la libota na yo. Po soso lisa libota na yo. Lobe la biso. Soso lisa biso, pesa lisu makasi. Moma oyo, tosato li li pambo, li pe kimia noko za partage na biso. Bo soso li mayele, pole na yo kongengi sa susu milimo, mitema pe bomo ina biso. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Shalom, shalom. Dekonanga tozo kota na matea na biso. Na oyo to utai kolobela na ba 5 video na biso. Ba passage na biso de base. 2 Corinthiens 11, verset 3, Jean 8, verset 44, Ésaïe 59, verset 19, Genèse 3, 1 à 10, Matthieu 4, 1 à 10. Zambe, apambola biso. Yena boeto bakisa ki makambu ebele. En résumé, na koke lobela boy. Na matea na biso, tozo lobela, nguya ya kopengwa, toko penguisa, toko longo la batu na nzela solo. Lelo eza makasi, nguya oyo etambolaka, bisika wapi, ya bato ba yebili loba nzamba. Bisika bato ba bandi pe nzela ya nzamba. Bisika bato ba zimo kano ya kolanda nzamba. Nde nguya oyo eza pona kobebisa bango. Oleba landa nzela o nabo solo. Na kobate la, bon sens, bonne conscience, bon moto, ya koye balikambo bazo sala. Ninyo bazo sala, ninyo ezo sepele sa mokonzi, ninyo mokonzi alini. Bato ba kokobate la yamote. Bato po bazala na apparence, ya nzela nzambe, me bo solo bo moto ezo sala, moto ayebe loko azo sala, azo kende wapi, direction eza nini. Maître nini azotambusa eli fute kozala nini bososolo wane ezala tena ba. Guya lipengwe komemeloka mibale bonne conduite etambo ya malamu oyo liloba nzambe ezomema na ba vi na biso. Ezokangola biso na nguya masumu. Ezosala biso tokoma bayekoli ya Yesu Masia basi ali balo bazobongisama pona libala na mokonzi. Seke mwasi azobongisa mapona libala meme kambo elobeli ezaleli na ye
mbongwana ezozwe sika mikolo nyonso ekozala na nzela te tokosala effort ya kopresente l'apparence libanda na biso ya petwa ya kimia me mitema pe nkuku na biso ekozala malamu te buya lipengwa biloko yango ememaka mingi nde na toyaki obakisa makambo ebele kobongola motema ezalaka na biso kamwa mokie na lombango kondima liloba ntango toyoki liloba circonstance ya koyoka liloba ezalaka te annonce paske tokokutana na liloba nzambe na nzela na radio na televizion nde ngai nazoteya bino tokokutana liloba nzambe mateya moko bateya yo kala me liboso circonstance moko nzambe azongisi yo na maloba na ye yango tolobi eyanosaka te moto akutani na liloba na moto te me na liloba nzambe moto azozwa regret komona lolenge nini atambolaki bisika wapi bomoi na ye ezalaki komema ye na kufa asosoli nde yesu mobikisi liboso ya maloba oyo nde moto azwaka décision wana eza la repentance na kati ya mbongo wana ebakisaka susu la conversion moto akomokabwana na banzela na ye ya kala mpo banzela wana ezosepelisa susu mokonzi na ye te nde tolobaki nguya oyo akopengwisa ebandaka te na kokweyisa moto mbala moko atika liloba nzambe te ebandaka na kobebisa ezaleli makanisi banzela misala moto nde na boye tokendaki mpenda mozindo soko landi bavideo na biso elekaki nzambe akozanga te kopambola yo tokomona nguya oyo ekweyisaka volonté ya nzambe lokola priorité na bana nzambe ememaka bato intermédiaire entre nzambe na mokristo azosambela nzambe shalom, shalom. Nguya oyo ekosala esprit moko controle evanda na ba oyo bazokamba libota nzambe yango bososoli ekokoma pasi paske bososoli akoyeba nzambe pe kotosa ye kokoma mosika na biso shalom shalom tokosepelisa bato tokoye eglize mpo tozobanga paster tozobanga apotre tozobanga profete me nzambe oyo tondimeli oyo apesaka bomoi oyo pema moto nyonso esimbami na ye nsima ya kufa moto nyonso akoleka na esambiseli nzoka eza mpe na basusu oyo tokokufa te peut-être ke yesu masiya azongi abongisi biso mpona mabongisi na ye me liboso ya moto nyonso nzambe nde aza na likambo ya suka maloba suka na bomoi ya moto nzambe oyo tokobanga ye nguya ya kopengwisama ememaka bato bazala fidele na bato me infidele na nzambe bayeba kokangama na bato na confiance moko tota tomesana tolingana wana mpenda papa na biso me nzambe oyo aza papa mobikisi mokeli bato bapesa ye te mitema tolobelaki makambo ebele l'esprit controle tomonaki meme bato bazosambela mosala nzambe lokola ye nde leki ya nzambe lokola ye nde amesana deja na nzambe ye aza suna ntango ya kosambela te ye aza moto ya ba 40 ba 90 jours ba 1000 jours liboso ya nzambe bato bazosambela mosala nzambe aza wana mpona kokontrole ba priere ya bato oyo nyonso comme un ange azoyoka mpe azozwa bastratégie nini akoloba na moto nini akobongisa na moto l'esprit ya séduction eye liye lokola inspiration me bandi mpe kotambusa ebandi oboma ekosala ba ame ole ebika ezokende nde na boloko ezaleli moko songolo mpe ezoyaka tina esprit oyo ya puissance oyo ya séduction pardon ekokreye volonté ya bato ezala supérieure à la volonté de dieu posa nzambe yango te ezala oyo bato bakomitika nango ate kozala pasi me bato baluka ngo mpo yango nde ekobikisa biso me bato bakoluka volonté ya bato mosala nzambe deja te andimanga ata yo olobi na yo te yo moto okoyeba nzambe azomona ngai na nsima na ye nzoka mosali oyo ya nzambe ye moko nano olobi ko eza pasi mpo na ye ebongo bato bazoya nsima na ye
Et comme ma bateau, n'a pas intervention, il y a pas philosophe. Il y a pas psychologue. Tout ce monde a une église à Mindele. Et comme ma bateau, n'a pas homme de spectacle, la puissance de la séduction. Bah homme de spectacle. Tout ce monde a bango ya ndenge na ndenge. Bah c'est que ça va couper. Bah ça la nini. Bah boto la rabatou babikeko. Cérémonie à chaque fois. Bah homme de spectacle. Gouya ya kopengu saba. Gouya kopengu saba tout. Et que ça la bizaleli. Ya division. Ya bakerel. Ya ba provocation même na matéya. Bandimi ou babundi na bandimi église wana nguya séduction. Gen na boito bandai kolobela. Ba grande leçon ya Bible. Vraiment zambe. Apambola yo. Ozo landa biso. Luko partage pe video na bande komo susu. Et tango nyon soto repetaka. Koma ka ba passage biblique. Tango za libre. Tanga sambe la kanza. Le loto zokoba na 4e point na biso. Oyeza laki. Grande leçon ya Biblia. Jérémie et les prophètes de malheur. Toloba ki pona nini toponi Jérémie. Obanda miche. Tina malachi. De konanga ba prophète nyons. Kola ponaki. Liboso na bango. Babanda yko sa la face. Liboso na bango. Ezaki na bato bazai kote le mela bango. C'était le prophète de malheur. Basakoli. Ya komema batu na kufa. Basakoli. Ya mongongo anzambe teme na kombo anzambe. Shalom. Dena boito tanga ki Jérémie 28. 5 à 17. Anania. Balobi origine na ye aza moto a Gabaon. Aza Gabaonite. Aye alobi. Ba o nyo se bazo nyo kola Israel. Zambazo pini bango. Zambazo pesa kimia na Israel. Metango, bato nyonso bayo kie pe na temple, piska ba sacrificateur, baza pe libota nzambe baza invite. Tango wapi, Jérémie azobima, nzamba ebisi Jérémie, ngate mutu na lobi. Ngate mutu na tinda kie, Jérémie azongia ebisi ye. Dengo sali, dengo lobi, dengo longole loko ezala kina kingo na nga, obua kina se, nzambe pe. Azobo mayo. Na bambula yo kotika mokilio. Bambulo ezo ya yo kotika mokilio. Paske oyo lobi ewiti na nzambe te. Me bato ba ye baki ye un grand prophète. Le prophète de malheur. De na bote lo baki, na ba profeta, bandana miche, tina malashi. Nzamba me maki bango ba annonce, arrive à Christ. Na ba profesi na bango komona, bazo ko annonce Christ. Azo ya restauration à Israël. Ba dénoncer le péché. Ba ebisa libota bobi manabo mo ya masumu. Bolongo akoza batombo ki libosa nzamba. Ba benga libota appel à la repentance. Ba ben va avertisa ki libota sur le châtiment. Kanda ya nzambe ko kita likona bino. La rétribution divine. Na ba oyo bazo sala malamu. Ba telemaki ko annoncer na libota. Ete bo zonga, vraiment na bo solo, pe bo yamba, ma bomba mi, la révélation de Dieu, la volonté de Dieu, na mite manabino mba po bo sale. Mais le prophète ne malè, tango bazo ya, bazo contredit message ya nzam, o eza solo, mena kombo nzam. Yango to zolo bela, Jérémie et le prophète de malè. Zoka na itako nyon so ba profete o ba le kisaki. Avant ko ya Yesu Masia. Iza ki na bilembo mi bale. Israel e kabwana ki na biteni mi bale. Landanga malamu nde konanga. Petete. Yo zo akapena tango akotanga Biblia te. Masolo o ezo le kela. Yo eza masolo te eza mateya. Eko mama na Biblia. Kolo azome mabiso to sosola. Malamu marobana ye. Iza ki na biloko mi bale. Iza ki liboswa Israel. Si maya roi Salomo, mwana na ye, tangwa ezibo konzi, Israel e kabwana ki na biteni mi bale. Lolenge moge kabwana ki na biteni mi bale. Koto e tika la ki ya jida, babika ki invention.
babo konzi mosusu ebandai kokote la bango na kati ya mboka e domine bango. Yango tomoni meme tango Yesu akobotama bokonzi ya ba Romain ezali kolo na Israel. Bazo gouverner bango na kati ya mabele na bango. Parti mosusu Zamba permeta ki bisika wa paka ba ya kotambo sasima. Zamba permeta ki ba kende na deportation. Ba beti bango, na batu baleka ki bango na makasi, ba kangi bango, ba kena bango na bongo. Shalom. Biloko yo mi bale, ezaleli yo mi bale, makoki yo mi bale zamba permeta ki mona na Israel, ezape makoki yo mi bale, ba profete, ya male, bakoka ki ko sa servir nango kozo ango lokola eloko ekoy ko sunga bango po ba mona na liboso a peuple po ba bungi sebela ba parce que makambo mi bale zangi si kimia na liboto bazana bilaka nzambe na liboto milier na bango bazana temple iska bazo bele la nzambe pe bazo tumba bofron ba sacrifice pardon. Bisika wapi bayebi secret ya arche de l'alliance. Mais ma liboto yo na biteni na ngomi bale bazo nyokwa. Ba profeta malaire nde bazo ya ko profiter. Bisika wapi pa César ole liboto yo ka volonté nzambe bazonga na nzela. Bango bazo ya ko annoncer comme si le bonheur vient. Shalom. Dena yango toko to baksa lelo. Okomi, ici koza, na Miché, prophète Miché, un roi, 22, 6 à 14. Tokotanga susu na prophète, Ezekiel 22, 23 à 30, ok, 24, 13 à 14. Tokotanga susu na Miché, Miché 1, 6 à 7, Michel 2, 8 à 9. Zambe apambola biso biskanye sotosa. Na matea na biso, zolo bela makambo ebele. Pona kotalisa, nguya ya lipengu sami, nge konange zama kasi, matea ndenge nini leloto zoyo kati. Sikoyo background leson ya Biblia ezome mabiso pona kososola. To benga mite pona koyeba le point lesi ba virgule o ezana biblia mais to benga mi pona ko comprendre la volonté de Dieu. Shalom. Etango mate ndenge na ndenge ezoya tozo kanisa tozo koma mayele ntoka tozo bunga na volonté nzambe mokolo na mokolo ngonga simango lobiko ezola nama na volonté nzambe. Israël bazwanaki kozwa kimia tangu volonté nzambe ezali kona bango. Yango na Mateo tolobaki, marche ya Israël eza image ya marche angana yo parce que lelo toza na temps ya église. Soki na tango na bango molimo oya séduction, molimo a satana pona kobom, kopanza, kobebisa, ezo esika banda Eden pe na marche mobimba. Présence à Baramasi, Bagabaonit, ba faux prophète aux omona. Gana yo toze épargnete. Quelles que soient nos prières, toze épargnete. Cet esprit-là est là présent. Toloba kindenge bomoyeza, nan koufa. Denge lobiko nanzela yesu masi e pesamela biso. Denge pengu ya ko pengu isa ezali boso na biso. Biso nde foto sala angele. Shalom. Ndena boye totangi un roi 22 ba passage mi susu tokolobela tokotanga kaka moko to mibale. Un roi 22 6 à 14. Kuneza lisolo ya Miché bazo bengisa na roi Akab oya yambi moninga na ye Josaphat ya ngambo a Juda. Tango tozolobela Jérémie et le faux prophète toza kaka na bangambu mibale ya Israël. Ngambu a Juda biska Josaphat azo tambusa. Na ngambu ya Israël bisika wapa kaba azo tambusa. Awa babengi Miché.
Mais avant Babenga, tout en le verset 6 et le verset 7, na le verset 14. Nandaku yomoko otangi suite au mobimba de 6 à 14. Nous lisons au nom de Jésus. Les rois d'Israël, assemblant les prophètes au nombre d'environ 400, et leur dit, irai-je attaquer Ramoth en Galate ou dois-je y renoncer? Et il répondit, monte, et le Seigneur la livrera entre les mains du roi. Mais Josaphat dit, il n'y a-t-il plus ici qu'aucun prophète de l'Éternel par qui nous puissions les consulter? Le verset 14. Michée répondit, l'Éternel est vivant. J'annoncerai ce que l'Éternel me dira. Shalom. Roi a sangissi 400 prophètes yalokuta. 400, nombre élevé, pebatoali bosso roi a consulté. Comment l'évangile avance, qui sont proches des politiciens, qui sont proches de ceux qui gouvernent ce monde. Est-ce qu'ils ont la volonté? Ils sont. Ils ont la parole de Dieu. Par sa volonté, denge moko na bato, babengan. Tango balobi, moninga oyayako tala roi. Kumbone zaki Josaphat, yepe roi na ngambo ajida. Alors bien, est-ce que ça tient à mon côté? Ce qui a ce soli awa volonté en Zambé Zaki. Tango, à tout ni ba ebse, mon konta ebse zana miche. A se pelisakangate, nyon sa loba ke za pona passe. Eza négativité à ongana linga. Bangonde ba se pelisakanga. Botinda babenga. Tango ba tindi moto wana kepe pa miche a ebisye. Loba kaka ndenge biso to loba le prophète de malheur. Yango tozo mona lelo na évangile. De koyo nzamba salio ngolu lingo pezati batu mine mitano zomi lelo to komi 50 40 60. Mais si l'église to lingombo eza nzamba to tika nzamba tambusa. Des alliances commencent à se faire par-ci par-là. Même Yemoko a planté l'église est capable d'appeler les féticheurs, des sorciers, des escrocs pour escroquer aussi le même peuple. Les prophètes de malheur. Mais Binope, pour faire partie d'un peuple, mais ce qui m'a conduit à Kebitumba, Maloko et Koki Samite, ou Feye, mais les botanes de Konyokama, Bazala Kakunate, ils n'ont ni honte. Bazakana sonite, babanga kate bato, me bango babanga bokonzi. Miso na bango eza fixe, na kozwa première place, na koza la likola bato. Nyo so wana pa na bango etali bango te, bazaka pe na bolingote. Le prophète de malin. Misha lobi, ndenge oyekoye bisango sali malamu. Mais ya wenzamba zana bomo. Na koloba te oyo yo lobi na ngana lobo. Mais na koloba kako ya wenzamba ko ebisa. Soko continue suite ya lisolo. Oko comprendre so ya kab. Mais Dieu. Grand roi. Oyo aza juste. A épargné ki Josaphat. Josaphat azwa ki grâce. Enzamba pesiti na nina saliengo. Gana yo. To so sola. Nguya li pengwi sami eko banga ngana yote. So ki ba profeta male, ba luka ki ba devye Israel devant le promesse di Christ. Le lope baza wana pona ko devye biso devant le grand promesse. Yesu masi atike la ki biso nazo ya kozwa bino koto vanda na binwelo. To so mona lelo recherche a mokilezo mat. Est-ce que bato amaye la mokiloyo? Bato habite lo a mokiloyo? Bako ko sala pona bolamu? Yaba Afrikan, to ba baziatiki, te? Bako sala kata mokolo mokote pona bolamu na biso. Même au milieu de, ba mindele. Ezana ba oyo, bazaka même na bolingwa bandeko na bangote. Soki moto, azana ngambo, ya munguna, aza pona ko servir son maître.
bolingo ezalakate honte pe ezalakate soni ezalakate kobanga ezalakate akobanga nde mokonzi na ye sata ndenge moko na ba profeta mane lelo tozomona makambo ndenge na ndenge Mateya ndenge na ndenge ezaleli ya ndenge na ndenge le prophète de malheur bazomata mokolo na mokolo ya mibale torobaki Ezekiel 22 le verset 23 à 30 et konanga baloba nzambe eza na biso malamu kokabola yango meleki motuya yo pe komaka zwaka tango ya kotanga pe ya kobondela kanzamba Zambo aza malamu na ndimite akotika yo. Oui, tozo mona makambo ndenge na ndenge. Tozo yoka makambo ndenge na ndenge. Mateya ndenge na ndenge zo tambo. Mais sosola, Zambo aza solo. Soki na motema no mobimba, obateli mbongwana. Otikite, bon sens. Bonne conscience, bon moto. Ekweya. Bizaleli, lolendo. Faiblesse na yo moko songole me makayo na makamususu. Vraiment nzamba kosusulisa yo banzela na yo. Pe nzamba komema yo. Ososola eli sukoleka. Makambo ndenge na ndenge ezoya nzamba kobimisa yo ndeko nanga. Ndeko mwasi ndeko mobali. Nzamba kobimisa yo pa kongengisa yo. Akosala yo obika tango yo ya bongisa pona yo. Eno tango bato bazo yebisa yo. Oyo na makasi na yo yo moko zoluka. Me lobye me mayo na moto. Shalom, shalom. Batu tozo bonde la mingi. Me bosole zozo esikate na bavina biso. Sima 40 jours, sima 30 jours, sima 20 jours. Muta zongi kaka na vio azaraki kaka. Te. Alobi moko ta yake pay na ye. Azonga ka lolengo ayake. Moko ta koye pay na ye yako buaka ye libanda. Ile la parole. Shalom, shalom. Ezekiel 22, 23 à 30. Natangi 23 na 24. Bible lobi na bisobu. La parole de l'Éternel me fit adresser à ces mots. Fils de l'homme, dit à Jérusalem, tu es une terre qui n'est pas purifiée, qui n'est pas arrosée de pluie au jour de la colère. Shalom, shalom. Nanda ko continue suite. Na ebibisi ko za peut-être yo linga ka Mateya. Pambolama, okobala, okobota. Ilo banzambe. E se pelisa ka biso te, ndenge biso to lingi. Men ilo banzambe me maka biso potobika. Soko zo luka lobiko, tinga mama lo banzambe. Soko lukio sepela na oyo eme maka yo sepela. Eko me mayo na li felo. Lo sambo, penze lo nyos tozo landa, eko za anabiso pamba. Zamba pambo la yo. Awa nzamba ebisi, Ezekiel. Si matango mola ili bote zo bunga nzela. Ba profeta lo kuta batongi. Ba bungi si meme ba sakrifikate, ba servite, o ba zayaki na kacha temple pona kosa amusala. Ba bungi si meme peuple. Babungi si meme bakonzi. O babande kotambu sabango. Batonyo so bakomi na bizaleli mosusu. Kobosa na volonté nzamba. Siko nzamba zo rekomande Ezekiel. Yebisa libota nanga. Oyo bavandi na Jerusalem. Bazama bele oyo. Epe tolamite. Pe oyo. Mbula. Toma ya mbula ya kanda nanga. Et l'étina nous li kolona bangote. Donc, il y a une grâce. Ngolu moko songole zananu. Malgré lo lenge na bangwa kotambo. Ngolu moko songolo ezananu li bosona. Shalom. Na suite na ngotango kotanga. Okomona bandi na le prophète. Na tindi bangote kasibazolo. Ate na ba sacrificate. Bazo sala te nenge ngana ilingaki. To na lakisa. To na tinda. Musa na bangweza. A ke même na ba kondio bazo tambu sa peuple. E a kiti na peuple. A ye ko souki sa sou na ba prophète. A ye ko talisa. Nazo luka ba nani ba ko telem. Ko libota ol. Ngolu nange moni sa manaso pa kanda na ngate liko na ba.
Shalom. Na ba video na biso moko eleka tolobela le verset 30. Kote le maliboso a brèche. Awa tozo sosola. Gouya séduction et ko sala te batu bazala liboso a brèche. Mais ko sala ezaleli. Et koma moko volonté nzam ezanga kozwe sika. Bonne conscience ezwe sika te. Conduite na biso a mikolo na mikolo. Eme ma biso nde na nzela. To sepela, to zana kimia, to lingana, me bolingo na biso eza ya bibebu, oyo nzela moko to zolanda, eza nzela moko. Shalom, shalom. Nanda ko kontinye na Malachi. Kuna pe to komona, zamba zota li sabango, oner nini, oye bongi nanga lokola papa. Kobanga nini, oye bongi nanga lokola mokonzi wa zotamus. Tango me bozo ya ko bonza, bozo to sangaite, bozo bonza ndenge bino bozo li. Nzoka tango toye na nouvelle alliance, quand on parle de l'offrande, on voit premièrement nos cœurs. Tango bazo lo de la libonza, bazo mona mbongo te, mate ya minge tourna kaka na mbongo. Zan bazo mona d'abord mite manabiso, yango to lo baki na mate ya oyo mbongo wana, la repentance et la conversion. Tango molimo e yaka, e kwe isaka la conversion rapidement, et la repentance, la repentance est comme un refroidi. Moli m'a parlé longo likola moto. Kimia oya solo moli mo emema. Et longo likola moto. Moto a commis une apparence. Mais à l'intérieur a souffri. Shalom. Awa pe lolenge moko na Malachi. Zamba zota li salibota la rétribution divin vient. Ayeli même kota li sabango. Kopeki sabango na mabala ya basi ya bapaya. Nzo ke zaleli o nyonso. Ezwa maki. Paske le faux prophète. Ba domina ki tango mola ina. So ki mate ya lokuta. Bato ya mabe. Tokwa ko ya mabango lokola basala nzamu. Tokwa ki kondi mabango lokola ba moko kati na biso. Jeremi pe tango totanga ki Jeremi 28. Ayo ki ananiya andimi. Mena ko kende, nzamba lobi ngate mutu na tinda kie. Seke Jeremia kondi malisu sute. Azongele ya nani. Gana yope longo, tondimaka, toyokaka. Metangu molimo na nzamba azo sosoli sabiso. Eza poto komprono volonta nzambe, to luka volonta nzambe. Tobi manabizaleli. Tobi manamomesano. Nzambe baluka kena bangomba te. Nzambe. Baluka ke d'abord na motema. Motema e bongi sa me ko luka nzambe meme na chambre. Meme na liye ya travail. Meme na bus, meme na voyage. Na kati avion, na kati a train, na kati a bateau. L'homme prie. L'homme se met devant la face de son Seigneur. Shalom, shalom. De konanga, nzamba mon abiso. Puissance sa séduction. Ezo salete. Motoaz a la trompe na destiné final. Ole motoa kene na destiné e bongi sa mi pona ye. Le faux prophète, bazo me ma Israël, balongwa na koze la Messie. Bitema, makanisi na bango neke to banda ki matea na biso. Na 2 Corinthiens, 11 verset 3. Apote pola zolo ba nazo bange la bino. Denge satana ya kine den. Ko bebi sa makanisi ya mwasi pe ko pe mwisaye. A bebi sa makanisi pe zale na bino. Se trompe de la destinée finale. Batoba mikosa. Po nesika oyo ya suka. E bongise na mabiso ko vanda na moko. Batoba la nanzela mosusu. Ezo mema bato. Ba bosa na ba oublier destinée finale. Kona kolanda likambo mosusu toten kona mosusu semence mosusu o ezali loba nzambe te me koloba pe komba nzambe. Ezo esika na mitema pe na bomo ya bato. De konanga proverbe 8 verset 8 Biblia ezoloba na biso. Toutes les paroles de ma bouche sont justes et non rien de faux ni détourné. Mais maloba, ton gouya ya séduction,
denge tozo mona na Eden na Genèse 3 na Matthieu 4 liboso en kolesu masia maloba nzambe zobima meza na sensité oyo nzambe alobela de la même manière pona ko devier moto na destinée finale na mabongisi onkola bongisa po moto abika ntembo ba otozo ya mbali lobanza. La puissance de la séduction est là pour dévier, pour tromper, pour faire oublier. Yango tozo mona lelo makambo ndenge na ndenge. Mais pourquoi toko mona makambo? Pourquoi bandeko yo basali nzambe tango mulai me bazaka na souci a ta ya âme mon côté. Mena minoko na bango bakoloba souci a âme. Ce qui moto abungi eza bénéfice pona bango. Bakotika bato na minyoko na kolela bango moko baza ba créateur de troubles pona koluka bato bazwa lisusu solution ko ba dominer. Je konanga pourquoi toutes ces choses? Parce que l'esprit de la séduction tango ezo ya ekokozo ayo ekokozo anga ekokozo apeli ngomba biskato zo sambe par rapport ya izaleli par rapport ya tamboli oyebi la volonté de Dieu na ba profeto tozo mona ezalaki na bango passe ba vivre na kimia na tango ya bango bazalaki lokola ba semeur de troubles. Oyo, soki libote moni bango, dekonanga, au milieu ya libota, bazo mona bango lokola, non, bino bozala wate poto kozanga kimia. E bango pe tango baze longo, tango bazo mona ezale ya libota, bitema na bango ezo zoka. Oyo nzamba pesi bazo bimisa. Tango nguya sedikse zo mata. Bato bako maka na arrogance. Tala lelo mateya. To batei lolenge nini tozo komu. Ozo sosola. Me lilobo yo eloba boyete. Me la persona etre. Donc arrogant na lolendo. Pena makasi nyonso koloba. Kotele melango. Meza na nzela te, bato pe bakangi yango. Lolenge nini makambo onye sezo kenge. Ba profeto babika kitango apasi. Mezaleli ote zalaki na bango. Bango bazalaki nezaleli moko. Koto sa volonté nzambe, pe kondima yango nenge nzambalu. Na miso na bango ba mona te, bandima ki kako nzamba za ikolo banaba. Pe yango pe bako sale. Même Ose, même les autres, lolenge moko. Telema mosale nzambe. Guya séduction eza partout. Guya séduction eza guya moko. Oezo ya lokole bale. Yango totanga ke Ezayi 59, verset 19. Tango ezo leka maye bale ravajak. Eme makanyonso. Ondimo batisa kitango molai eko kende loko la papier. Toko vanda na apparence. Tozonga na lilo banzambe. Ba oyo babongisa mako na nkembo. Ba oyo ba yebi nkembo te bako koba na nzela na bango. Me kovanda ngana yo liboso ezaleli ya mokili ya lelo. Deko nanga okosantaka pasi na motema na yo tango nyonso. Okosantaka maya misu kokita tango nyonso. Soki ya solo bongo la motema. Na mangomba, na mabota na biso, na banzela na biso, mabezo koba mokolo na mokolo. Ezala bande komisu tondimaki lokola libota nzambe. Metango tozo mona makambo ndenge na ndenge, ezo pesa biso sutango akotuna nzambe. Me pourquoi koko? Lokola Jérémie, lokola Michel, lokola Ezekiel. Mais seule la volonté de Dieu, ezalaki makasi pona bango. Lolenge moko toloba ki suna matea na biso. Faiblesse ya Adam ezalaki Eve. Faiblesse ya Christ ezangana yo. Makasi ya Eve c'était Adam. Makasi na biso liboso makambo nyonso potolonga c'est Christ.
par sa parole et marcher selon sa volonté. Qu'on perde le bon sens, qu'on perde la bonne conscience, pe kokwe isate bonne conduite n'eta molna. Bato ba singa yo ba mona yo pamba. Même tango to bongola mitema. To yemba ba singa na bango kasinga kaka na nzela Yesu. Gekonanga. Mate ezo ya ya ndenge na ndenge. Bato ebele lelo tozo teya kombo nzambe. Peut-être nzambe bango moko na ba pesa mitema. Bato ebele lelo tozo teya kombo nzambe. Peut-être baza après ya komema bato na banzambe ya bokoko. To mona quand même tant to koli to moni be église en pevalongo basambe li pona moto kombo nzambe mais bazongi si moto na maboko angamba ko balanda ye maladie o esila. De la même manière le lopeto to mona. Soki moli mo mosanto a son nakanyonso mais pourquoi des consultations? Les gens bazo kende, le kola bande kona biso abima, le kota na beglise de réveil, presque, oye balobe la kamini délivrance, consultation, consultation, service, service. De konanga, soki molimo a sonda kanyonso. Pourquoi toutes ces choses? C'est parce que l'esprit, oye a séduction, nguyanango, ezapona ko boma, ko panza, ko bebisa. Satanazana makamboe bela ye bakate. Mais tango, to zwa mina pete, de kimia, oyo to kwa eko zwa na mokozi, eko longwa pona libela. Molimo, akoko ma refroidi dans nos vies, pasi, eko le lango to mone zo batisa. Mais koma, lingombe zo tonda batu, membongwa ne zo koma pasi. Koma, mangomba loko le zo kende liboso, loko le vanji le zo te ama makasi. Mais ma bepe zo baksa mama kasi. Puissance ya séduction. Et ton makamangomba misusu. Et batisa ka ba doctrine na moki. Tango to komoni lisola ba prophète yo soki okobi na ba prophète yo nyonso. Okomona batoyo. Tango bazo telema libote zo ndima bango lokola basali ya nzambe. Mais bazo mema bato na binza minzambe. Na banzambe mosusu. Vraiment nzambe apambola yo amona biso pona video ya lelo video na biso ekolanda tokende na 5e grande leçon ya biblia ba Mateya minene ya biblia kuna tokolobela Yesu masia pe ba apote liboso ya ba farizien pe ba scribe sima ba profeta kobanda na miche Jérémie moto akatikati titoke na Malachi Kolo apesi bango mission ya ko présenter l'arrivée du Christ. Batoba bongwa. Merci ma. Na bango Yesu Masia azoya. Na tango na bango ba faux prophète bazaraki. Oyo ba représenter lelo les faux prophètes, les faux apôtres, les faux pasteurs, les faux Christ, les faux évangélistes, les faux docteurs. Etan mouye moko pe mokonzia ye awanase a mokilyoyo. De konanga, puissance a séduction etan mousi sikoyo. Na tango na ye, ba farizien pe ba scribe. Ba teleme linkolo pe ba teleme le disi. Ba boy volonté nzambe, me bandimi ba tradisyon na bango ezo esika piska volonté nzambe. Baluki kozwa ba place a yambo. Kosalo bango balingaki ba komisyon lokola mibeko. Me oyo nkola zo linga pona bango, ba ebaki angote, pe bososo nango ezalaki te na banzela na bango. Bazangaki bon sens. Conduite na bango ezalaki apparence. Ingana yo, tango tokokota lisusu na partie toko sosola. Puissance sa séduction et banga kamotote. Ni Adam, Oya Yambo, na Eve, ni Kole Sumasia, Oyo Bible Zota Isabiso, le second Adam, Oya Witilikolo, ni les prophètes, ni même les apôtres, Oyo Bavanda Kinamokonte, et Bangi Bangote.
de konanga nguya o yezo bom yezo pat. Ona kosuki sa pate anabiso ya lelo po zambe soka sa ebiso ngolu samedi tokota na 5e parti tokotuna mituna lokwa tozo tuna na sima ba mate ya nyonso quelle semence kona nini elona mana vina yo iloba nini yo ndimela muninga mutate yange za pasteur na biso za prophète na biso non kubongo la moteme za kaliboso aliloba Yesu Masia. N'importe quelle personne à kokote ayo moto mosuku to yebi ete tantôt na nzela tantôt na radio tantôt na télévision ngana yo tantôt pe to yebalite quelle semence liloba nini yo yamba ba menisa anga mai bakota anga na sadra simande na bongo limotema te liloba nini yo yamba oye talisa yo vina yo po obongwa ozolanda maître nini Yesu Masia to maître ba indo maître ya ba chinois maître ba asiatique ya ba européen te Yesu Masia ndemoko mate ya ndenge na ndenge zoya na moki. L'expérience andenge na ndenge. Ba livre ya ndenge na ndenge e komama kana 1800 tala sekra ba mindele te Yesu Masia ndemoko. Quel maître zola. Lobo te a ki sango malam. Melelo na vini no zotambo. Quelle influence ezotambo sa vina yo. Bolingwe sila na motene. Oza akata na soni te. Obanga kali susu nzambo te. O Kristu mitala malamu. Osa ina nzambe to mitala malamu. Quelle influence. Osa ina nzambe aza pre. Ya komema meme moto awiti wapi. Oba eskroke li bota nzambe. Yaka. Toko sala boye toko zongi saboye. Nasima nango. Tolu kila mosala nzambe tikie po azonga. Tolu kila ye envelope. Eko nanga. Tozo kende wapi. Yesu Masia anda abikisa. Quelle influence. Lelo toko zwa. Melifuta na biso lobi ezani. Toke nde na moto. Iso ngana yoto bongo limite matozita ngomola ina nzela nzambo. Zamba mona yo. Quelle direction. Nous sommes prêts à tout. Tozo mona bakonzi amokilio yo. Memi bitumba baza pre. On a condima ba mariage pour tous, baza après. Mais pour recevoir la bonne nouvelle, nan ba koma prete. Ngana yo pe tozo ndima ba direction nyonso. Mais pona kola na nzelo a lobiko, to tiki toza lisusu prete. Zamba mona biso. Nzambe asala biso encore, bola mona ye. Celui qui ne connaît pas son état, oya ye bisusu lolenge te, mbomo ina ye zotambo. À cause de la difficulté, il y a qu'on se recommande aux mains de l'Éternel. Vitala malamu, na makambo totuni. Tosolo belanguya ya lipengu sabi. Iloba nini oyamba. Influence nini, bizaleli nini, makambo nini ezo memalisu mbomo ino amokisu. Ebala ina maloba, tuwe bala ina maloba. Ezaleli nini ezo botama, posa nini ya makase ezo matatango nyoso pana yo. Oyo ezo sepe isa yo, mezo sepe isa nzambe. Direction nino komolanga, maître nino komolanga. Soko sosoli nanu nzela na yo malamute. Lolenge nino za malamute liboso nzambe. Eko za ano pasi, eko za ananga pasi, to mipesa lisu na nzela po. Zamba mona biso, asala yo bolamu, asala biso nyoso bolamu. Biskanyo soko landa biso na ba video, o sogi nzamba asali yongolo. Partajango na bande komisu supe bongama lundi, mercredi pe vendredi, a partir a 20h na Facebook. Toza lelongo poto kabola, malobanzamu. Peli susu na YouTube, obeti Bruno espace nzeza. Kuno okendo landa pe ba video nyonso toso kabola. Zamba ba abomba biso, abate la biso asala biso bolamu na ye, tobondeli na kombo biso. Seigneur merci, tomitike epai na yo, bolamu no tobika. Yawe lobo kono na nguya kosembo la malikona biso. Butu na moi, mabota, banzela na biso nyonso. Tobika lisungi na yo. Pesa bo sosoli. Mayele makasi. Na bayi wapi bazoluka yuko senga makasi.
pesa li souma koki na ba ebalemba ki bako makina sou. Ya wo bazanga ki boyebi, pesa li sou boyebi. Nyon seza ya yote, totini ki mosika na kombo na Yesu Masia. Mitema mabanga, totini ki mosika na kombo na Yesu Masia. Tosengi protection na uliko na biso. Pe moli monoko, pe sa subo soso, pe mayele ko dispose li sou mabota, pe bande ko ebele, afenge to eba li sou ko kabola li lo banayo. Samedi, lundi, pe mercredi. Na kombo na Yesu Masia. Shalom, shalom. Zambe, amona biso.